bien-aimés, merci, merci, merci. Mes frères et sœurs, frères en Christ, partout, Bisika Boza, Bande Konanga na Katia Nkolo, même Baona, Baebin Zambete, Naebi, qu'un jour, Bisope Tozalari Kuna, Bokoye Banzambe Wana. Naeli Soussou, pour Nakota Lisabino, Monene Anzambe, na quatrième partie Oyo, Nenge na Lobaki Toza, la première maison. Mais Toningi tout évolue ma mouke parce que maison tozala na trois maisons. Première maison est maison de père, deuxième maison na muto ya Bali, nana ebinzambe te cause la deuxième maison na e eza libala. Mutuna na Bali ta ebinzambe, deuxième maison na e cause à l'église. Et tozako na troisième maison est maison église et maison ya libala. Donc ezo ça la trois maisons. Donc, le cas de Volio, le cas de Koloba, il y a trois maisons. Donc, il y a par rapport à l'église, où il y a un dako ya papa nanga qui est la première maison, et puis la maison d'église, et puis le bala. Il y a trois maisons. Dans ce cas, il y a un peu de temps pour le cas de la combat makasi. Mais nzambe na mawa asala kinga grâce. Tango nzambe abimela kinga nzamba talisa kinga kena kuki kosali kamutende na isaki bino la fa passé ça na consité nanzela koluka nzambe bien-aimé na kendeki na isaki bino kena zaki na MFM koluka nzambe pona koluka délivrance etinda kinga na kende ti na kati ya Nigeria pona kutana na docteur Olukoya oyo azali fondateur ya MFM. Bien-aimé, na kende kuna nzambe pe asalaki ya minene. Kozonga na nga na zonga ki na ekozwa musala. Tant on a vu musala, musala ekomo sala ke na komo sala temps plus même temps complet parce que na komo sala tongo ti pokwa. Na zaki susu na vie penza ya prière te na komo vivre kaka na ba réserve. Et en même temps, tant on a za na kati ya MFM Naza aussi qu'au travailler na pasteur moko auta kana Londres Bishop Godwin et pas na ende na koma ki ko travailler naza ki ko sala musala kuna to évoluer ki en même temps nazo ko sala musala na ndako en même temps toza na pasteur José parce que pasteur José za na Kinshasa donc ah il fallait naza quand même l'église aussi quand on ko travailler bien-aimé nzambe azayi ko sala. Mais loko moko na yebi nzamba talisaranga ete délivrance nanga ekouta na muta munene te délivrance nanga ekouta na pasteur amunene te ekouta na mutu moko oyo azangi tina ezane loko moko ekozanga tina pona délivrance nayo bien-aimé na kontina ki nazali toujours na kati ya ministère ya délivrance tozali ko travailler na pasteur Godwin nzamba sali grâce to évoluer ki en même temps tozana pasteur José. Tango na yeko koma na tango ya nini ya combat tellement eleki na yeko vanda na ndako na vandi na ndako na zo luka nzambe nzambe wa orientenga nde na ibisa kibino ke na yaki kokuta na sikoyo na mwasi moko boye oyo na kobenga ye prophétesse te na kobenga ye Jezabel mwasi wana na lingi na tesa bino eloko moko par rapport à l'internet eko kamisa bino tango fami nanga bazomona esusu mutu nini bakotia na nzela nanga po akoka ko ba travailler po nanga be nazalaki na kati ya cassette ya lifoko ya frère lifoko du ciel abetanga na LC ezaye premier concert na ye nazana kati nde mwasi wana pe azangi na concert wana. Comme nazaki na ces petites terres nanga moko azaki kolanda ba cassette nanga nyonso même ba tribunal ba ebani na mwasi wana tango mwasi wana ye na ndako ayo komona atuni oyebi mwasi oyo ayebisie oui c'est ma grande sœur et à partir awana ba akomi kosala tout akutana nanga ndenge parce que ndenge ye nzambe siko mutaki ko révéler nga koma ko lukanga. Tango yazo tala cassette ya lifoko du ciel ne amoni na ebite koma basala kina libota nanga amoni que nazan étoile maintenant ba komo akomo luka combattre étoile wana
et libota nanga ba koti ba lukanga ngana petite sœur tout ça là presque ba 2 ans tout le monde en a caté et ça dit que grand frère a grand frère a eu comme ça que non petite sœur a zo lukayo a outi kobota na bibo comme a outi kobota pe azam malade na kota là et si quand a zo fi connexion ya moi si wana na kota pe petite sœur a zaki na malade ya cancer nzamba sala ki grâce na bondela ki pona ye a bikaki bien aimé naé kokoma et pas ya moi soana donc Jezabel moi soana bantu combattre nga na kokota siko maintenant et sika o ezala ki que nazo e ba sous ce loko ko sala te parce que nikolé communauté kangami na kati ya vie nga nga nazo bondela pona bato bazo bika nazo nzamba ope sa solution na ndela nga na bato bazo zo solution mais li kambeza que tant moyo zo loba pona bato zo sala pona bato considération zate parce que bato bazo mona vie na yo zo changer te donc ça fait que même en tant na sala ki mutu bola mona bonde li pona mutu suka suka fo muta mona nga nete loko pamba parce que ya zui délivrance azo mona vie na nge zo bongati bien aimé ko kende na nga siko na Nigeria nde sika na kende ki na kutana ki na pasteur moko ya Nigeria a yebisi être prête na biso ke za na basimis mine ba uta ki na kishas na ni na Paris chaque fois ba koza na bureau na yo na za na posa ya fi moko za na kat na bango parce que na kende ki na mikolo aza na grâce ya Nzambe mais ba sak eza ba sacrifice moko na zo mona ya ba soso exactement na za ki kolota ba soso neti na lingi na mata na montagne chaque fois na lingi na mata na okoma na place moko boye na moni soso à telemi à mobali na nini na ye ya rouge donc ezo sala ke moyen na mata exact pasteur Salomon abandi ko ya lobi moya bonde la pona nga kakate il faut kaka asala to abonde a pe pona bato wana mais tant azo ko me pa nga azo bonde la azo ifanga lobi oza na grâce à Nzambe mais oza na bitumba mais ye baka ke Nzambe a ko sala yo grâce après bitumba o bien aimé abandi kota sanga ke za na nzela ya soso nde ba sacrifia yo donc sacrifice nyonso o ba sana kati ya famille na yo ye mutari ko révéler nga ke eza ba libolia soso na kati ya famille exactement na kati ya ba tete la baza na système ya ba soso wana ya butu bato nyonso ba yebi ba tete la baza na système mwana ba kolesa bino peut-être soso na mafuta ou na ba nzuba luba ou bien biloko moko ya ndengo wana modèle na zaimo na muke na ebite comment soso anelia maki bien aimé pasteur wana bati ko bonde la bandi ko bonda na zonga na koki ko lobate ke na zo solution te mais nzamba pesa nga ba révélation mususu esika na eba ke na zamu to aliboma esika na eba te bastika nga nanu na niveau ya mwana muke donc malgré ke na zamu kolo na monde mais na monde na bango na za ka mwana muke oyo mutu nyonse fo à diriger nga mutu nyonse fo à loba ponga na tosa ndé eloko na sepela na Nzambe ya salanga parce que na boya mutu a pesanga mitindo pona tosa ce qui est vraiment volonté à Nzambe te eloko salanga pe grâce pona ko ka ko exécuter esclavage wana te parce que ezala ki trop eza trop même na basala Nzambe o mona mutu azo zwa yo na valeur te maningi yo travailler na kata ministère na ye mutu azo ndima yo te ki atake prophétesse atake mutu sa ka délivrance mais aza na posa quand même osala na ministère na ye donc l'ère na zo sala so ki Nzambe mutu atindi nga place wana na kolinga na sala ti volonté ya Nzambe ta o Nzambe ayebisanga na longwa bien aimé souffrance et le kaki ya makasi pour sacrifice au bas sacrifianga na ebité eza makambo ebelé parce que lelo nazo lo babokota la ba image mususu même ya ba accident na zoa et à partir ba accident wana nde na kota sabino siko lo lenge nini Nzambe ayeko délivrer nga pona koma na niveau ya ko témoigner parce que koma ki que il fallait Nzambe komisa nga Nzambe liboso ya ba situation na nga po koma ki mutu moko te na mokilo alors que ça les loco moko pona nga na za la délivrer donc il fallait Nzambe ye moko akita na kati na nga na koma Nzambe pona Nzambe a sala bien aimé tango bazoluka kaka d'une manière que
na kufa na tika na sale la bango ezala ki trop na zo zo révélation te mais na mawa nzambe muke muke ka bazo bonde la ponanga ezo simba moi muke mais ezo simba penza te comme na zo sentir parce que na zo sentir kat nanga ke ba délivrance ba zo sala maintenant nous na komi na niveau ya délivrance totalité papa wana pasteur oya tinda ki biso na Nigeria ayo comme ma biso pa pasteur msusu de passer wana ebisinga lobby à partir à lelo ko bonde la kaisusu na maloba na yo boete il faut bonde la ka langue à partir à prier en langue o komona nde makambo nzamba ko révéler makambo minene oza mutu oyo ke même temps ozo bonde la oza na capacité à ko banda même ko délivrer bato na kati à prier en langue et ça na ko pesa bino témoignage nango parce que na mona kiango bando conseiller nga tozonga na boto On a continué, il fallait na sala ba faire na Kinshasa bien aimé Kindokeza réel mais le Dieu tout puissant il est Dieu na baby ça plus de 80,000 euros bien aimé na za ba dollars te mais za euros pour na sala attaque quelque chose na Kinshasa mais simba kate boutique simba te ba somba ba voiture pour na ba moyen de transport et simba kate en même temps ozo futa ndako amuto pesi responsabilité wana ozo futa bon a minerval ya bana nae donc na totalité nyonso makambo na bebisa mbongo depuis 2014 si na koloba na 2004 jusqu'à 2014, na ko ebisabino que na bebisi à peu près plus de 80,000 euros. Donc na bebisa na fongola ba compte à banque nanga pona ça quelque chose na kisha mezo simbati. Compte à banque épargne nanga ya logement, compte à banque ya mwana nanga, ona baki ke tanga okoma 18 ans le ka permis. Bien aimé, c'était que combat ezaki kaka pona mbongo. Kaka pona mbongo parce que but na bango ezaki soki na zangi mbongo. Automatiquement na ko kende na mokili pe na ko sala kindumba pona ko kisa volonté na bango wana ezata nzamba ko mo révéler nga bomoni chesere seza na ndaku na yo posa na bango eza que o sala kindumba mais na ko permettre na kati na vie na yo te o sala kindumba na kati ya famille nazo continuer toujours pona koloba na première maison. Na première maison bako pesa yo libala obali bien aimé c'est important libala obali soit obala ki déjà obota ki déjà mwana libanda oyé na mwana wana comme coutume oyé lobamaka kindokeza peut-être ou bien vrai bako zwa mobali oyé ayé ko bala yo akuti ona mwana akobi maza capable akobi mapena mwana na yo même bino bandeko oyo peut-être beau père na yo abima na yo bien aimé c'est malédiction il faut qu'on nous délivrance musu somo na bovani na katia ndako beau frère na bino akoluka bima na bino nyonso parce que za coutume na niveau wana soki botali ba changement ya libala ne ba changeaka na batete les ans que soko bali yaya c'est-à-dire ba leki nyonso baza na sima baza basi na yo et oza na droit ya kolobelo kote j'ai souffert avec ça ba beau père nanga ba beau frère nanga presque na lo babango nyonso ba linganga mais loko na kumisa nzambe pour na destina se défendre kanga moko sa mutu depuis bon mois na se défendre na likambo na ya kobima na ba beau frère nanga na bi jamais ozo tala bolo biso ki na lobby na yaya soit ni bala yaya ko ekokufa soit yaya ko ndima yote donc ozo kufela ka yo moko mais comme ba yebaki na za mwa na munoko soyi na lobby c'est vrai peut-être ba ba onti bato ba onti mato mona nga mona sisi likambo na beau père beau frère nanga mona ba otika mais ana moko oya kota ki na makamu nanga oya yaki ko bebisa penza ke yo ndenge na bimi na yo te oboyinga donc to ko mona soko ko bala waneze loko moko na ko pesa ngo après bien aimé c'est la souffrance et loko nyonso na ko sala na kota awa na sala aloe vera et simbate na kota na sala ba kote ka ba café et simbate na sa donc makambo nyonso nyonso na simba na maboko nanga mais soki mutu ana société asenginga na sale laye
na ranger na luka ndenga ko sunga ye bien e momo na muto na ko évoluer muto na ko kende liboso mais soki e komi pona nga moko e simba kati na sala ba gérance ya ba société ya bato mususu oyo kutu lelo penza ba koma bato ya minene mais nga moko soki e komi nga moko c'est difficile na e komona na sala nini na continuer ko luka nzambe na ndenga na kende ko kutana na donc Jezabel wana mwasi wana après tant to tikana ki mwa mukena pasteur José naza na ndaku naza isusute même na bishop tozo travailler isusute naza obligé na luka place ya retraite de na kota ki retraite selon comment ki neti désobéissance moko boy parce que nzamba ifsa kinga ke avant na kota na sala na mosala nzambe parce que nazana na vision moko ya munene ba ko bundisa yo bien aimé na kenda sana tu na nzambe tant on a komi kuna nga moko na fongoli porte nzamba lobaki na robando travailler na yo moko mona nga isuti bien aimé na travailler na nzambe na travailler pena eti lelo mais na komi si nzambe parce que lelo je vois l'homme de Galilée après tant o prophétesse wana na pesa eka kombo ya lo bakaza prophétesse Seigneur tant wala ki senga eko révéler nga ndenge ni nazali azali serpent donc azo travailler un esprit à serpent na eko kuta na siko mwana na nga Julia à ce moment aye na France azaki na mboka oyo azalaki aye na France on wa na France de to bandi ba prière de Seigneur aye vraiment ko révéler que prophétesse wana ndenge bayokana na famille nanga parce que bango balembinga siko ba ezaneti ba tekinge pa mutu mususu abanda siko ko travailler nanga avant wana nzamba ayeko talisanga ke ezana bande ko nanga mi balé ya basi o bazo ba ke kozwa kisi ya ba sango pona étoile nanga ba utiliser étoile nanga mais c'est que je sais nzamba ebisanga na kotalisa o bato ango eza na makambo moko boye kokomela bango esiko koyeba ke bato wana bango nde apesanga bakombo te mais apesanga nde basigne bango nde bakendeki koluka ba nini bakisi ya basango po basalela étoile na yo na salaki à peu près un mois na ye kozwa confirmation ya bato wana eza na ba mususu même ti lelo en tout cas to solaka na ye susu te to benga na raisu te na yebi kute sika za la rate et na continue nge Seigneur aye kotalisa ke prophétesse wana akanganga na mulangi na ngina loba mwa muke aussi na bato baza na système pono bon téléphone mafuta ba pakola mafuta ba sala boy ton na kenda ke pana ye sino Maman Deborah soko ko pesa tozaki na ba service moko boye abia bonde la pona mafuta pesa nga mafuta wana nga na mona ka ngweza ki na ngoma bete na pesa ka e mafuta bonde linzo kande mulangi wana eza deja esika bakanga ki ngai tant tozo bonde na nyes nanga nde Seigneur aye ko talisa nga na nyes nanga na za na kati ya mulangi ya mwasi wana atianga na placard bien aimé to bondela parce qu'il fallait moulanger pasuka ni bosso parce que comme il est pas dans la vision azape prophétesse nga dans la vision azape donc et ça dit que tozaki ko travailler na kati na esprit et nzamba zo révéler biso en même temps donc mbala moko Seigneur a même biso na ndako moi si wana en esprit nzamba ko ti biso na chambre na ye nzamba talisi placard et placard wana na si na monango Nzamba lobi voilà sika batia ki na kati ya placard pe na kati ya mulangi. Tozako obligé ya ko bondela pona ko renverser placard wana et puis ko bimisa mulangi. Bien aimé to sala 2 jours pona délivrance wana. Tokoti na nyes nanga ki est prophétesse to bandi ko bondela Nzamba sali to fongoli placard to simbi mulangi mais to kokaki te to tiki to ye deuxième jour pona ke mulangi il faut epanzana pongana bimaneti e komaki neti na kati ya prison deuxième jour tango to ye to kuti mwasi yango asimba mulangi to bandi prière nga na nyesi nanga to bandi prière donc asimba mulangi na maboko
papa to bandi ko bondela to bandi ko bondela to bandi ko bondela Seigneur ayi ko sala grâce que nga na zwi maboko na ye na simbi nyes na nga simbi mulangi a pasoli ne esika alliance oyo basala ki na ma famille na nga ya ki ko panzana na lobaki na bino kazaki ko bimelanga a bimelanga lokola mwasi to sangana na enzo eloko moko nzamba tali sanga abia permettra yango te parce que à cause de ça ne aboma Sodome et Gomorrhe to yebi histoire ya Sodome et Gomorrhe na passa par là na koloba ete yo muto lotaka mari de nuit bien-aimé c'est l'abomination parce que eloko wana ekomelanga te mais soki lelo ekomeli yo eza abomination nzamba lobi c'est l'abomination soko lotaka mari de nuit eza la femme de nuit abimelaka yo eza la nani eza la abomination parce que na kati ya femme de nuit mari de nuit mingi mingi to se trouvaka na ba papa ta msusu na mama na yo bozo sangana nzoto bien-aimé il faut koluka délivrance eza chose à ne pas négliger na kati ya des premières maisons wana ba repesa yo ne na lobaki mwana li bébé mwana moko ta msuki zengi msusu fo ya na mwana na ndako aussi au boti ndo ye ko bala eza ba malédiction lero ye na mwana na mobali na yo abimi na mwana tango ko bima na mwana na mwa yo lobali kambo eza te po yo za nini ozo luka li bale kufa te na bino ba mama oyo bo permettra mi bali na bino ba bimi na bana na bino pe bo kangi minoko mama oza penza ndoki ya vie na yo ya mwana na parce que mwana wana akomona ka bola mute soki yo memie na nzambe te to soki basali délivrance te parce que bo komi mutu moko eza esek bien aimé eza na ba papa mususu baza na kati ya lopango na kati ya ndao mama na buto azo bima na mwana na ye ya mwasi papa azo bima na mwana ya mobali siko boza ba nani voilà comment la sorcellerie africaine ezo bota kaka mbuma misisa ezo bimate parce que des choses ezo salema na kati na ba ndako ya ba parents na biso eza des choses abominables et au moins tant mususu komo bima solo moko boye okomi na ba mai moko na nzoto oyo ezo comprendre te et ça, bah, malédiction, ça, des choses à ne pas négliger. Na kati ya ndako ya papa, ba koye bisayo siko yo ke, donc avant au bala, ta msusu papa na yo moko na kindoki na ye, o yebi ki ata na mobimba boya bimela yo bosala na ye rapport sexuel, o kanga munoko boya ko loba na batu. Il faut ko dénoncer, il faut ko loba. Parce que à cause de ça, oko bota bana moko boya mabe, à cause de ça, li bala na ye ko koufa. Même ceux qui les lobato ba yoka yo ba lobakoza mwana mabe luka nzambe akumisa manakati na vina yo ba mama oyo boyebi ke bana na bino ba bimala mibai na bino bonuka bo senga pardon na bana bo libérer bana parce que mwana bonga ko kende libala soit ko bota na ye ko zala mindondo soit ko bota mwana moko boya mabe bino moko boza ba ndoki ya ya bana na bino nao ba yaya oyo peut-être mobali na yo yebi ke mobali na yo azao luka mwasi leki na yo bokabona na epo leki na yo koyebi so ke mobali na azo bimananga azo linga linganga eke yo kabona epo yo mona ke ya akosa yo bien aimé fo senga leki na yo pardon to yaya na yo parce que soka ki koyebi so parce que alinga ka yo j'ai passé dans ces choses makam na zo lo ba eza histoire te eza makambo nga moko na vivre oyo nga na sali bien aimé na za na eloko moko te na kobomba na oyebi sabino donc tango to bandi ko bondela bien aimé na nyes nanga ne nzambe aye ko talisanga ke naye ko longwa na kati ya vie ya prophétesse wana naye ko longwa nde alobaki ke nga jamais na ko prophétiser te ye alobaki nga na ko sala eloko moko te c'est-à-dire ba pesa ye donc ba parents nanga ba ndeko nanga ba utilisaka nga bazali ko utiliser nga ba pesa ya accès à longola nyonso ezalaki kati nanga po na banda esusu kosala musala nzambe te c'est-à-dire force oyo ba lingaki ba bimisa ezali fale na bima na ye na butu mais nzambe a permettra te nzambe na mawa na ye na continue à prier mes bien-aimé na tikala koluka koboya nzambe ata mokolo moko te na zanga na lia na zalaki bien-aimé ntango ozoluka nzambe il faut koluka objectif nini oza nango quel que soit combat
quelle que soit difficulté, quelle que soit ma cambonie ne ko komela yo, oyebi eloko zo luka. Parce que ma kamusu se zalaka o lo bondelo moni ke zo simbate ozongi na mokili. Yebaka ke tango ko zonga na mokili, eza liwa. Diable azan eloko moko te ya ko pesa yo. Na continue nazo luka kaka na yeba parce que jusque là nazo yeba te nani oyo azali homme fort, femme forte ya vinanga. Parce que na kata vie a mutu eza femme fort, femme forte, l'homme fort, a femme fort aussi à cause azana kindoki ye muta okengela libota. Le londe na komo comprendre que quand on dit les chefs coutumiers eza te ke batu ya pamba pamba ce sont des sorcières batu ba pumba kape ba lia ka misuni ya batu parce que na kalantang tozo lo baba kambo ya ba chef coutumier toza omona parce que chef coutumier faut ba fongola o misu o banda komona parce que yo mtozo kengela libota donc soki na ndaku na bino oyebi ke papa na bino aza chef coutumier ye ba kazandoki. Donc na yebisa yo vérité azan doki kolukate o caresser kindoki wana. Ba opeso tam susu mobali moko boy. O ya ko banda ko mela masanga butu na moy. To mwasi moko boy a mela ka juste kaka yo sale la. Donc étoile na yo bazo sale ngo na monde. Ba teka libala na yo. O nyoso zo mona keza possible te na vie na yo na mokini oyo. Yebaka ke bazo sale ngo na monde wana. Na lukaka kanza menazwe ba Seigneur, qu'est-ce qui ne va pas? Ko lukanzambe ne na ye komona mobali moko parce que depuis to kabwana kina na koma kina problème donc mobali ata linginga. Na koboya ta onka na lobi non, na lobi oui. Lobi omona mobali a changé à vie. Na koyebisa bino pourquoi? Parce que na on a commis une étape wana te. Ezaki révélation. Ti mobali mususu eloko yaki ko tindanga lisusu en profondeur na kota profondeur parce que nazo comprendre ti mobali moko alukanga pendant 5 ans na yoko mona kaza pe na mwa site na yoko ndima ya isinga il faut na ndima po azo ke kishasa balanga bien-aimé na 2010 batunyo so baebe ezali solo ya ko kosa te soki bolinga ta na mbona ndako na biso boko okene bakoyebisa bino mobali to sola na ye bien ti samedi na pokwa tango kaka ke ko pesa mbongo a libala dimanche na benga mobali a changea vie eloko etindanga esu na kota na profondeur et à chaque fois soki neti na ndimi sako na lingi na sale eloko il faut na lota libota na nga bango nyonso basangani nazomona moko na moko na yebi bilongi na bango na omona bango ndire toza na réunion tango na kolamuka na tongo omona makambo na lingaki na sala nyonso ebebi. Nazaye ko comprendre te nazaye na discernement ya son Joana te. Lelo peut-être yo po ekomela kayo. Donc lelo na eko yebiso ke tango zo lota famille na yo. Eko lingo sa leloko na tongo la muke simbite. Eza abomination eza esprit ya envoûtement. Donc ba eko envoûté po na eloko wana esalemate. Tango mobala kei vendredi na loti penza famille na nga na kati ya ndako tout ça on dirait toza na fête. Samedi libale leki dimanche mobala boinga bien aimé eza passé mais nazo seka parce que diable azane loko mokote na kata vie na nga destiné na nge simba mi na maboko na ete eloko na kamwa kanga soki lelo mutalobi ke naza chrétienne na ko sepela mais bino bandoki tango bozo loka bozo sepela tango bakomi ko yebisa bino boza bandoki bolingi ko ndimate soko omoni ke kindoke za mabetika. Parce que ngaso ki muta yebisinga na za chrétien na ko sepela parce que zeloko ya bien li bale kufa kaka boy et comme na benga mobale je te rappelle en tout cas l'heure on azay pe muta li boma donc na yebisika ko benga nga pe insulté donc na kata makambo pe ici là. Voilà mes bien-aimés nje to bandina na nièce na nga en tout cas na 2000 non avant de 2013 na koti suko na 2011 na bandi ko lukanzambe na yeba esika nini alliance nini eloko nini bien aimé c'était terrible makambo nazo yebisa bino eza na mutu msusu amona eza neti blague eza na mutu msusu akomona neti nazo sala buzoba eza na mutu msusu akoyoka mawa mais eza na mutu msusu akolela mais peut-être eza batu msusu baza plus que nga nazo lobate ke naza plus que tout le monde mais nzamba sala nga grâce na jeûne et prière na bondela na kota ba jeune ya ndenge na ndenge
nakotanga Bible tant sous de 22h à 4h du matin. Nakobonde la tant sous na zo kota na prière, téléphone eko sonné penza boy na kota na esprit na zo kakutu téléphone te parce que passe le kaki. Passe et le kaki. Na pesa ebino ke na ezaki quatre esprits na quatre famille nanga oyo mi balé babimela kinga. Tant on a outi na Nigeria na eko bonda na bandi ba prière encore le souci ya makas ne esprit siko ya ba chef coutumier parce que kuneza ki ba yone na ba tia mai siko esprit penza ba chef coutumier ba kota na kati ya ndako nanga bazo balati ba rafia dona kweya bango bazo bina na kati ya ndako nanga nzambe ka mutu abatelanga ba bandi koloba yo eloko nina ngo lukaka. Il fallait kufa mais pourquoi zo kufa tozo tungisa biso ba vaïr ndako mobimba naza ko intercéder naza kinga moko naza na mutu te. Le Seigneur est grand parce que makambo nyonso nazo ebisa bino ezai kaka loboko ya Nzambe mutu ezai ko sunga nga pona ko bimisa nga na bondeli de minuit jusqu'à 1h nde makambo ane yaki ko salema na kweyi babandi ko loba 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 na kati ya ndako babando sa makambo ti vers 2h du matin nzamba eko la musanga eko pesanga makasi saint esprit abandi ko soufflenga nzamba eko pesanga siko ke na kota na jeune ya 40 jours jeune a 40 jours ya basse ke na kati nye moko azo conduire nga abina lingina talisa yo eloko moko bien aimé na kati a jeune a 3 jours ya 40 jours wana ne seigneur a eko la kisanga ke na kati ya mutu nanga batia couronne ya serpent na serpent wana ndenga vanda na kati ya mutu nanga couronne ya serpent batia pe 1000 pattes na kati ya mutu nanga et na kati ya 1000 pattes wana batia lisusu eza na nyama o babenga top oye kendaka na se ya mabele o mona ete donc nzamba fongolanga misu na mona eloko wana na kati ya mutu nanga. Siko nzambe na osala nini abi je suis l'éternel je te délivrerai jour wana jour msusu na zlali ka boye ba ya na kati ya ndako nanga ba betanga ina mukongo na buka na mukongo na tambola lokola Jacob ne baloba Jacob a tambola ya kotenguna na bi Seigneur qu'est-ce qui ne va pas nzamba lobo oza na do ya guérison tiaka loboko na ona mukongo na zo déclarer siko guérison na kati na yo. Mais même à ton moni, à ta un mois, à ta une semaine, au moni kozo boatozo kapasi, ne dit plus rien koza na passe parce que na si na bikisi yo. Na bima na za obligé au bima na salon, ya ko bima na chambre na ko na bimi na salon parce que koma ki danger po nanga. Ndé là na bondeli na silici, na za isuko na jeune na 5 et à 7 jours. Na kata jeune na 5 et à 7 jours. Na moni liboso na mona jeune à 5 à 7 jours na zari na jeune ya 3 jours à 5 donc na nombre ka ya 40 jours na zo bonde la tant on a bimi na salon na zo bonde la na moni elilingi moko ekoti na kati ya ndako nanga elilingwana na moni ango na senti ke za ya mabete eloko wana mutu wana zo tambola ti ake ko vanda na kiti me na zo mona ete na zo senti nde presence ya mutu. Na kati ya ba prière na ngata na zo bondela na zo lela na oki muta ebisinga Fistine ozo lela nini pardon Deborah ozo lela nini nga bi Seigneur je te vois plus nzamba ebisinga bi na yebisaka yo ke soko ke iko sangana na bato oyo yo tuninga te okomona nga isusu te mena kozala na yo pourquoi yebi ke zanga parce que oza na zana yo na ze sika nini na situé sika ya zalaki. Abi, je suis avec toi. Na kati ya ba jeune o nazo délivré o, ne t'inquiète pas. Bien-aimé, le Christ est parti. Na nini na jeune na sec na vandi na zo c'est la siko 7e jour tellement na zaki fatigué. Na vandi ka na canapé. Quand on a vandi na canapé na moni ange Gabriel a yé pa pe sanga message. Elle a bandi ko loba message a memela kinga téléphone est sonné mbala moko et sali connexion. Dans mon connexion Salemi et cela qui à peu près 30 minutes na moni ndekoana oyabundisaka nga nande comme susu ya mobali ba uta na mboka penza ba koti na fenêtre na vandika bonazo mona scène ka boy ba koti na fenêtre
nebisi bango boye koluka nini comme o ya mobali na yebaki ete nzamba pesinga penza kombo na ye a pesinga kombo na ye vraiment po na yebaki ete ya mwasi ndede na moni longi na ye na moni na yebie mais ya mwasi ya mobali na yebaki ete po na yebie penza te nzamba yebisinga mwana ya ya ma, ya papa na yo kombo na ye entel abi bango nde ba ye ba visiter yo mais je suis avec toi na yebisaka bango na lobi ndenge boboko ti na fenêtre boko bima na fenêtre te boko kota boko bima ka na porte ya mobali a l'équipe ya mobali ndazaki leki par rapport ya mwasi atia ke liboso ya mobali a l'équipe ya mwasi tango a leki a betinga anga be ato betinga na pensionné mitindo bima na porte abima na porte na sisa jeune wana nzamba sala ki a minene nzamba bandi ko délivrer na eko zo a guérison na mukongo nazo continuer seigneur a eko sala nga grâce pour na kombo ya Deborah nazo bonda parce que passe kaka bien aimé passe donc vi na nga passe nazo bonda ce que prier na ngeza ki nzamba zo nga po na lembi na bi seigneur maintenant je suis prête aux oanga seigneur a yé na nda ko na nga ebisinga voilà na yoki ka mire na nga ya ndako efongwami parce que na chambre na ngeza vraiment présence ya saint esprit po esika na sa marambo nyonso ya nzambe na yoki mire ndako efongwami mire ya chambre na nga efongwami mire bando beta e bando lobalanga Deborah fistine ozo lela nini na bi seigneur je suis fatigué soko lingo zwanga zwanga nzamba lobi na kiti po na délivrer yo bien aimé nzamba ko yebisa ok lelo a kiti po a délivrer yo il faut zaka na patience voyez na ayebisa kango na 2007 mais lelo nde na ko zwa délivrance abi na ko délivrer yo yango nde na ye po longola kombo ya kombo ya famille na sina loba kombo wana na ko répéter ngo souté donc alobi longola kombo wana na sanctifier nde nzamba bandi ko sanctifier kombo ya ya Christine tant à sanctifier sanctifier nda ebisinga lobi na pesio kombo ya kombo na yo apesa nga kombo te ebisinga lobi kombo na yo eza na kati ya juge 5 verset 4 na bandi ko expliquer mbala moko comme na yebi versa ngo na bi Seigneur, nga na sina pesa mwana moko kombo Deborah na famille na biso sikoyo zaneti na zui kombo na bino nde sika nzamba iko révéler nga abi kombo na eza kombo eza ki de l'éternité il fallait soki famille na obaye bakanga balinga ki ba pesa yo kombo wana mais nga nzambe na kiti pona délivrer yo zwa kombo oyo yango eza kombo ya confirmation ya ministère qui était Deborah na Bible nzamba bandi ko talisa nga alliance ya sala na Deborah abi alliance na sana Deborah na Bible prophétesse eza alliance ya sagesse eza alliance ya puissance ya jugement ozawa na pona ko juger yango moni koza na mayele belé ata ke ba combattre yo mona ka koza toujours na mayele ata ba bundisa yo parce que ezale loko moko eza lié na kata vie na yo na ye pona délivrer yo ne t'inquiète pas chaque fois ba ko banda ko benga ka kombo ya Deborah chaque fois ye baka ke eza ministère na yo nde bazo tombola bien aimé na lingaka kombo wana no kite ti ye ko sala deux ans après nde ba komi ko benga ka kombo ya Deborah na continuer ka ba prière na continuer prière na continue penza prière na kota na bima bien aimé prière jeune et prière ya sec donc na ko ye bisayo te Nzambe a eko sala nga grâce nde to ya kokuta na skona nyesi na nga to bandi siko ba prière tant mo to bandi ba prière to bandi ba prière to bandi ba prière seigneur a ebisinga avant wana déjà na 2011 nzambe a ebisaki nga na kata musala pona lukelongi na ye tellement makambo a mbongo ezaki difficile na koti na chômage chômage bazo futa nga malamu te bake kokota na sima ya marabu moko boye o toza o travailler na ye na ndako na musala esika na longwaki marabu wana ayeko benga nga na yebaki te ke aza mpenza marabu ayeko benga na ofistine nazwi musala place nazosala yo nayebi kosalaka bie yaka bien aimé natuna mpe lisusu nzambe te nakenda na musala wana marabu wana ye moto aza osalela patron na biso misala mpo na musala na ye telema tango siko nga na koti na musala na ye kokomprendre ke naa na puissance moko bo ezo détruire biloko na ye marabu wana abandi kobundisa nga
abandi ko bundisanga na ndenge moko ya ya jeté do babilo mususu boko landango na kokomango na na nini na livre ba maka mususu ezatango ba question tango to bando sala ba émission ti esali siko ke nzamba monike komi na suka de nzamba ekolo ba siko ke na 2014 donc sika maintenant nzambo ya komisa ki nga nzambe pona koma nzambe pona longa munguna nanga na 2014 a ekolo ba mena kata musala na eko kata musala tango na kati musala ne ma bien aimé depuis 2014 na sala kate eloko moko te esika na ko betela bino masolo sikoyo ndenge ni nakutana ki na apotre Eddie Alanga nzambe apambola bino.